Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mopepe oyo bato bapemelaka bolingo vrema soki ezalaki ata mbongo me nasengi na la reine Omba pesanga ata alumenia mama yo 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 otomatika bamama la reine Omba mokonzi ya bamama la reine Omba Chiparando denjusa elakisanga nzela emekasaka merveille emila e mama wongo ya mama mama e mama la reine omba balobi oza mopepe bapekisaka moto apemba te wumela mama wongo la reine omba e la reine mama e Eh, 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 Jeep Rando couleur télévision makambu puissance vraiment pena bana poto tout na yebisa bino puissance na kangi Afrique na kangi Europe wana lelo Jeep Rando aye kotake Europe wana vraiment pena na kobanda bongo te sans que napesa moto apesi nga pouvoir la reine Omba nzambe ya bamama mwasi ya pembe vrai chéri mwasi oyo asepelisaka mokili mobimba mwasi oyo aza kitoko oyo asepelisa mokili mobimba na koloba na ye na calme na ye na kokaba na ye la reine omba nzambe ya bamama automatique eh, na na congo zibula meso tv bana kini nayaki pene koyamba mission na bino eh, mission na bino makasi ya mboka oyo grand chanteur parfait d'hiver chef d'orchestre ya ya Lacoste lelo aza supa Lacoste te akomi pa président Werrason lelo bokoyeba est ce que alongweli nini akomi pa Werra mpo na nini vraiment pena bana poto bokocomprendre makambo yango kaka na émission ya Jiparando Congo Zibula Meso TV Aimé Kasaka Aimé Kasaka coordonnateur ya Congo Zibula Meso TV Aimé Kasaka alandela idéologie parfait d'hiver grand chanteur aopanza makambo ya bokoyeba kaka awa napesi bino tu bambote napesi Evariste Abdallah Mavinga napesi Laurette Mumpala la Tigresse eh, napesi JP Kiama na poto wana napesi bango tu bambote la reine mère mama mokonzi la patrona la reine Omar napesi yo mbote esika oza landa oyoka parfait d'hiver ndenge akopanza c'est bon Eh, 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 puissance jiparando nde makambo afrika eza mboka na nga europe mpe ekomi mboka na nga jiparando nde la fan du peanti balibali na chambre naye kotake bino tout vraiment mpena naza tata na bino tout babebe bonne nuit bolala kitoko tata na bino osala mosala nayaki mpena pa grand chanteur ya mboka oyo jiparando ayaka pa moto aza na makambo vraiment mpena nakobanda bongo te sanke nabwaka moto apesa nga pouvoir mpe chance nabwaki nabwaki DG nango Olivier DG nango Olivier Masanzi Ngoma Olivier Masanzi Ngoma mwana mondele suki elala DG na biso ya couleur télévision na ye koto oyo charge charge ya badipro tout ya monde charge ya badipro tout ya monde dipro moskuka bongologie charge eh, naye pa deta shiga mwamba naye pa guilin luchono rapproché naye pa arsène walantala papa rombo eh, naye pa raska kutala david matondo eh, joel muka fmi puissance eh, rigen mbala naye pa king kabwa ozeble cameraman naye pa didero kapita vraiment pena nayaki pa parfum d'hiver alongwe pa Didier Lacoste bokoyeba alongoli nini mpo akoma lelo pa président Werra bokoyeba yango kaka na émission mais avant tobanda naosenga nanu clip na ye boyoka na clip ya parfait du verre comme ça bokocomprendre ke jiparando ayetake makambo bolanda boye ça va Attention lokola keba Action. Eh, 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 puissance nde makambo jiparando la fan du pays antibal napesi mbote na bino tu botolanda clip oyo ya kitoko ya parfait d'hiver bolandi bosentir parfait d'hiver nde makambo siko jiparando la fan du pays abimiseli bino ye nauti kolukela bino ye mpo ngai natambolaka jip atambolaka naye kolukela bino parfait d'hiver grand chanteur ya mboka oyo tokoyeba ba vrai vexo alongwe mpo ya nini akomi mpo ya nini bokoyeba yango kaka na émission vraiment mpena napesi mama bijou bijou ngoma mama bijou ngoma na brazzaville nzamba ba solution mama bijou ngoma na brazzaville nzamba ba solution mama bijou ngoma na brazzaville vraiment mpena na ye mbote papa Na Nalingaki na mitimola libulu mpo bakunda nga na ye na se. Wera te kotika nga eh, Ngiama te koboya nga oh. Bonjour na yo Denju Star. Ah, vraiment pena tokendeka mama wana na makambo nde ni mama nalingaki nachimbola. Donc yo mpo ngo timbola libulu mpa na ye. Te, oyo eza bavocal moko déjà babanda koyebisa nga déjà ke non, faut nasalaka yango depuis déjà, depuis lelo. Gloire à Dieu, ezali kaka lokola prophétie. Naza pa le big boss, le phénomène. Avant nabanda, napesi na le phénomène, le big boss, Igo de la Forêt, mon président, napesi ye mbote place azali. Vieux avaloriser petit na ye Parfum d'Hiver. En tout cas, ma passer Masi Masaki, donc maman exaucé na Glady, ba chef na nga nyonso, na mon chef na nga Papi Kakol, chef na nga Bikorine Makaba, chef na nga Igo Sente, puis ba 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 bana mai tout massa tout na orchestre. Donc Wenge Musique Maison Mère, toujours en avant. Vraiment pena toke nanu, toke na koto toye Parfait d'Hiver. Lelo makambo Parfait d'Hiver, kisi nini yo ye nango oyo Wenge Musique Maison Mère baotala su bato mosusu te, kaka yo? Non, même pas. Eh, Wenge Musique Maison Mère, c'est d'abord Igo de la Forêt. Donc ye nanu, ye nanu, et puis chef na biso ba Papi Kakol, bato bele bele ba ye. Donc voilà, nga naza kaka na kolukaka mosala et pas big boss. Vraiment nazo senga ye kusu ba merci susu ebele pour na opportunité. Donc voilà quoi. Et là moi danger ça te donc ezaka boulot. Namoni le TG parent de se déplacer bo ezaka pour na boulot. Napesi pe docteur Pichu Musungu, directeur na biso mbote, bienvenue tenta CG katakata bambote quoi. Vraiment mpena na ye su kote Parfait d'Hiver, vrai vexo, yo na papa na yo Didier Lacoste boweleli nini mpo lelo Parfait d'Hiver a se retrouver na Maison Mère? Histoire ya vie na ngai soki na équation susi mpona mobali oyo nalinga na motema Francis eweta e pasi yango oyo esali bapota na motema, ebimisi makila, makila esali baérosion, baérosion tumoli bampasi, kasi alingi. Napesi papa na nga Muyombe Gauche mbote, vieux na nga Muyombe Gauche, vieux Gauche. Vraiment balobi nzembo oyo vieux mpena atia yango mwa trop na basérie na ye. Vraiment vieux, merci, mbote place ozali. Ah, mpona koloba makambo par rapport à question na yo, Denzu Star, natali kaka vie, natali kaka vie, parce que il faut rappeler aux gens que nasali 11 ans place nazalaki kuna, place ya ex patron nanga, place nazalaki kuna. Et oui, na vie biso nyonso tolingaka tozalaka stationné te, tolingaka to avancer, tokende de l'avant. Ozo comprendre nde esalaki navandi, natali vie, natali kaka, tala kaka, tobetaka mingi na bakermesse, kaka 2 mois kermesse, juillet, août, bobeti, leader azongi poto ti ane wana kuna. Soki akoya, so mpe aye te, ane wana kuna ekolanda. Soki aye nde bobeti miziki. Sikoyo biso nde toza wa, je ne pense pas ata yo nde oza wana, bacharge to baresponsabilité ozalaki nango 2 ans, 3 ans passé, yango oza nango lelo. C'est-à-dire ezo s'accumuler, ezomata, ezoya mo ebele, ezosenga ce que osubvenir mpe na babesoin mosusu par rapport ya yo, par rapport à famille, ndenge kaka ezalaka, parce que tozokola. Alors namoni eke siko makambo wana ezokoka mpenza su te par rapport à boulot, mponga nasalaka ndule. À part, donc à part nde bachika oyo natangela yango te, na yango te, na vivaka nango, na vivelaka na musique. Parce que navandi, natali fonctionnement oyo ezalaki kote kuna ya 3 ans, leader azalaka libanda 3 ans, ntango aoya Kinshasa asali kaka 2 mois, 3 mois, akende lisusu. Sikoyo na supporte yango trop pendant 11 ans, namoni ete faut nakende place oyo actualité ezali, parce que toyaki mpe to kote kuna mpe mwa actualité mpe ezali mwa genre toyaka kaka ya mona TV mpe oyeba olobi makambo mosusu, mais actualité bozobeta te, bozovoyage te, disque mobulu po ebima, donc bamakambo ebele ebele. Donc so na bandi koloba awa, risque laisser certaines personnes. Alors babiloko mosusu oyo eza mwa genre totiango kaka na compte ya basecret professionnel, mpo moni même titre va boya des secrets de famille. Donc basecret oyo ezalaka ya famille, donc moto alibanda koyeba te. Basecret professionnel ezali basecret, donc namemi biloko wana nyonso na compte ya basecret professionnel mpo naloba te makambo mosusu. Mais yo oza wana, oyebi mwa certaines réalité oyo bande koleka. Donc namoni ke te te, nakocontinue na allure wana te, il faut nabendana. Mais vieux na nga wana mpena, vieux na nga, napesi ye mpe mbote, napesi ye mbote, ayebake naza sikoyo na équipe nationale, donc équipe nationale. Ntango vieux na yo azolobake, ah, ngai esali nga mpasi, namoni ke yango nasepela na VJB, mpo VJB azwaka ne bamusicien ya orchestre na babiso te, mais vieux na biso Wera azwaka bamusicien na biso. Etake yo musicien outi pa na ye Didier Lacoste, parce que ezosala yo ndenge nini? Yo longwe kuna, oke pa vieux na yo, pa koko na yo Ntsone, pa koko na yo président Wera, yo ke mpo na makambo ya etali santé, etali vie, etali condition ya makambo tout. Mais est ce que okeka mpo na sentiment to so ndeni? Explique na bana kini. Il faut rappeler aussi aux gens mpe bato mpe bayebi na bango ke soki toyebi ye to soki toyebaki ye, c'est grâce au phénomène Werrason. Sikoyo eza lokola place yo ozwaki mai, omeli, ose désaltéré. Pourquoi mpo olingi motu mosusu mpe soki ayoki mposa mai, akende komela mai kuna? Je pense que c'est mauvaise foi. Je m'étonne et puis c'est décevant de voir ba propos à tenir na télé par rapport à ça. To signa ni contrat à vie, to signa ni ba protocole d'accord moko ke na kotikala kuna éternellement. D'ailleurs, soki otali ba émission précédente na nga nyonso na sala ntango nazali kuna, j'ai toujours dit, bah, d'ailleurs, phrase oyo banda omemisa ba problème ntango naye kuna, ke non, un jour je finirai par quitter, koluka kosala chemin na ngai. Je le disais toujours, nazalaki hypocrite te ke non, ngai nakovanda kaka wa seko seko. Na bande koloba ngo parce que na bande koviser déjà Wenge Musica Maison Mère na mosika. Mais oyebi, soki oza na projet okóma place moko, boyebi kita bonheur eza kuna, ne faut pas dire à tout le monde, ozo comprendre, parce que au risque créer bacombat moko boye inutile pour rien. C'était ndenge ngai nalingaki na c'était ezaki na ngai objectif na ngai, ezalaki Wenge Musica Maison Mère, mais il fallait le faire dans le calme, dans le silence. Tant namoni sikoyo ke non, ça, en tout cas, ça n'allait plus. Mais bon, c'est décevant peut-être ndenge azotenir bapropos, azotenir. Ngai ngai nde nakende koluka mosala par rapport à ma vie. C'est ma vie, donc nakozalaka te scotché place moko, naomona ke non, ça ne marche plus, navandi kaka mpo na sentiment. Nini bande kozanga yo pa Didier Lacoste? Mais yango nazo Mituka, ndako to Oyo oyebi déjà ti makambo ya mituka déjà ezalaka nango wana, bamoyen de déplacement, nasomba yango na bapropre frais na nga parce que Différence nini oyo omoni mpenake pa Wera na pa Didier Lacoste? Équipe nationale, nayebisi yo nde naza awa. Ntango kaka nasala test, donc mpo monaka ke non, toyaki na pépinière, sikoyo tokomi sikoyo mpenza na équipe nationale. Monde entier, c'est partout dans le monde qu'on t'appelle. Donc omona motu moko aza na Kazakhstan azobenga yo. Oh, nazoyebisa yo ti motu moko aza na Ouzbékistan abule mpenza, eh, Parfait d'hiver, non, je t'ai vu chez Werrason. Donc namoni mpenza ke ah te, vie oyo na bandeko kobule yango oyo, parce que tolukaka tokende liboso, papa, na ndenge mabe te. Ezaka te osuki na Kinzamvu ete fo kende mpenza, fo ntina bamonte video wana. Ebele. Eh, ba différence eza ebele. Déjà par rapport à visibilité, y a pas photo. Toke sikoyo par rapport ya makambo yo moko oyebi ke phénomène nde asala bango lelo, ba branche nyonso tozomona ya musique congolaise eza issu ya formation ya phénomène Werrason. La bato nyonso bayebi yango ke kuna eza école de formation, kuna eza équipe nationale. Soki obimi kuna, Werrason so alobi yeyo Parfum d'hiver, en tout cas nayebi te, eh, soki okufi nzala, nayebi te, loba ata mosusu makambo. Fa na ye pe pa Didier Lacoste mpo nakufa nzala te. Non, nalobi te ke na banda kufa nzala kuna. C'est juste un exemple napesi pour te dire que visibilité, non, oyebi te, obetaka ndule na otoloba no elo très important awa eza lokola yo nde osalaka boye, il faut ozalaka toujours nager, faut ezalaka eza te. Wana mpena na félicité Dipro na biso, charge ya badipro nyonso, Dipro Moskuka bongologie, ye nde acomprendre ke ji parando azalaka na g. Mais faut eza lokola mutuka evandi kaka na kati ya ndako, kaka lopango kaka, depuis evanda erodaka te, ecréaka mpe bapanne. Donc esengaka mutuka fo etambolaka mpo mosala nango yango wana. Mais kote kuna boalaki soki aza te, donc repeya te. Soki aza te na ngai Parfum d'hiver oyo na bande kobunda na bandenge kaka ezalaka, obengi Trésor Kilongo, obengi Francis Eweta, papa Chansard, boss Espagne, moto nayembela inexploré, obengi bengi ndenge ezalaka kaka mo mpe ose démerde. Ah, mwa nini borépété, soki so mpe mona ye nango mpe te, bovandi, obengi kaka bana mai mwa sèche, borépété. Dans tout ce que je fais là-bas, soki mwa minimum ya reconnaissance eza te, je suis désolé, mais je serai toujours reconnaissant par rapport à lui na passage oyo nasalaki mpa na ye ti lelo nakomi pa phénomène oyo enso nazwa formation accélérée. Vraiment, papa, oyo eza makambo ya vie na nga. J'ai regardé ma vie. Donc so moto akomona yango mabe neti ye nde azomona yango mabe, en tout cas je m'en fiche, a excuse ngai, oyo eza vie na nga. Donc nga natali nde vie. Kuna vie alaki te, natali nde progression, progression, toluka toujours perfection. Je n'ai jamais dit que kuna vie eza te, nakotikala koloba makambo ya bandenge wana te, mais natali nde progression, c'est-à-dire so ozali na 1, okóma na 2, okóma na 3, okóma na 4, c'est-à-dire que tu puisses avancer. Yango na ye awa na Maison Mère et puis nazomona yango mpe déjà. Donc merci encore une fois, phénomène oza mystique ve. Parce que kotala vocal nini, premier vocal nini oyaki nango na test na yo maison? Na motema mama nakobomba, nakoyebisa Chirac te, komona nga nde malanda ya bolingo e, et pourtant bolingo eza likambo ya motema e, somasa bunyonika soki kolongwa dentu e, ndenge nini nabosana Brino Dikamesana pene na ngai, ata badistance bakilomètre, motema eza na facilité na ye susu meli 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 flome bila nanga tete dimanche ayebisa ngai Benoit na bayeba mesana koranche omera pale batika kukulisenga tranquille, nazali awa kopaka buya motema nanga. Molimo mpe na nzoto isebe kotanga nga Mbalekaze cosmétique dudududa. Voilà. Na kotala lelo nga na, na, nameki kosentir ba musiciens ya Didier Lacoste ya mingi misusu banda oyebisa yo parfait du verre fo tolongwa yo fo tokumbela okese na yo ntango babande koloba ngo yo ende osalo ndeni. Nazokama kutu bamasa yango misusu bazoleka na batv bazofinga nga, mais bango naa na bamessage na bango na batelefone, olakso après mission na bamessage ya bamisusu na batelefone awa, naa na baaudio na bango. Heureusement que j'étais prudent na makambo ntango nde ezalaka kaka vie na biso kuna nda umene na bapoto banini nde nini. Ah, yaya, yo fo zwa charge ya makambo. Ah, yaya, yo fo tosala eloko na biso. Vie wana, vie wana lelo bato azotia bapembeni na bango wana, il se rendra compte de ça même après que j'étais un bon et je resterai toujours un bon petit. Ozo comprendre vis par rapport à éducation na nga, par rapport à ndenge nga na koleli. Donc voilà, nayebisi yo, bato mosusu baza wana donc nayebisi yo makambo balobaloba. Donc nayebi rien à dire, nakoloba wana batele te, ozoka mpona kofula bango. Mais donc baloba makambo te, tosala ngabi te. Nga nazoluka vie na nga wana kuna, nazwi décision mpe olongwa te. Nayebi te nga soki mokolo na kolongwa, na kolongwa na nga, nga mona keluka vie na ngai, nakebeta porte na nga so na kosala nini mpe nayebi te. Mais bato wana, bato mosusu wana, tokolonga epe ebele. Ntango nini ekobima, bakolongwa. Opesanga raison, yo opesanga raison, natie yo en témoin. Et puis soki otala émission, ayebaki après kaka eloko so baolinga basala soki nini mpe nayebi te. Soki oyo après 2 ans, après 3 ans, oyo kaka baolinga, ntango baobimisango, bato mosusu baolongwa mpo ngai ayeba position ya bato mosusu baza na kati wana. Mais c'est pas grave. Parce que ntango baotala, ntango oyebi baposition na bango tout, mais totali neti président Didier Lacoste azomema guerre moko boye. Ntango mosusu mpo bamusicien ne, ntango baobenganga déjà Jiparando, toa na guerre na Wenge, c'est-à-dire seke président ye moko mpe ayebi makambo yango. Parce que ezosala yo ndenge nini mpo guerre na Wenge, seke yo oza na kati ya makambo yango, seke yo nde moto otomboli guerre na Wenge? Bakozala na guerre na Wenge te, parce que mbuma akozala na kanda nzete te, mpo nzete nde esala mbuma. Ozo comprendre? Donc c'est grâce à Werrason, nazozongela awa nde toyebaki ex président na ngai que je respecte, napesi mbote. Donc ye mpe asala effort wana, parce que ngai déjà ntango nazali kuna, natikala kofinga président leader moko te ya groupe, hein, déjà so olandeli baintervention na ngai na batele, natikala kozala jamais impoli, natikala jamais kodéplacer bamo à l'égard ya n'importe quel. Il n'a même pas fait 5 ans, oyebi, il n'a même pas fait 5 ans là-bas, mais moi j'ai fait 11 ans chez lui. Sikoyo nalongwe, nazoluka vie na ngai, ekomi neti mwa baproblème moko boye, mwa biloko moko boye, bamanquement même à l'égard ya phénomène Werrason eza. Donc nayebi te, nayebi te, mais bato baotala, bato basololaka na vie na ngai, basolola na ye, eza mpena dini te. Eh, moi je suis toujours réglo par rapport ya makambo tout olekisa kuna. Vraiment merci, merci. Naza sikoyo na Wenge Musica Maison Mère, naotala vie na nga formidable arrive. Formidable. Ntango bato baotala mpenake yo ye kaka na cachet na ye. Non, eza que nga na vie na nga wana eza lokola moi na mathématique nde bando tia badiagramme de Venn mibale A na B. Sikoyo so ekutani ya na place mo babenga intersection, donc A inter B, omona mwa élément mo en commun eza wana. Sikoyo parmi baélément en commun, so tozongi na ndenge ya musique, en terme musical, omonaki nga na nda yoka bajonolo, nda yoka bato, nga na nda yoka yoka bavie Carlito bane ye mpe esalika nda yoka bato wana. So otali ngai, yo oyebanga depuis kala, tu sais que j'ai chanté toujours comme ça, n'est-ce pas? Voilà, donc eza te po te. Osalanga te mwelo mwa Carlito te, mpo King Kabwa ozebe ozeble mama Audrey Mulanga acomprendre makambo. Nga naleli yo motema, nga nalingaka ye sozi ya motema, nga lalelaka ye apeti ekimanga mpo ya makanisi na yo o motema e zonga na bikama misheri Riana. Elanga esilaka, mbula mpe ekoyaka ye, maloba pamba chéri ekoleka se mopepe. Nakondi na souci mpo ya kokanisa yo o motema e songa na bikama misheri Riana sela omoye. Voilà le vieux là ça. Eh, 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 la reine Omba, nzambe ya bamama, napesi mpena chef na ngai dipro na ngai Moskuka bongologie naye koto mama Bijou Ngoma, mama Bijou Ngoma, mama Bijou Ngoi, bolimbisi, mama Bijou Ngoi, mama Bijou Ngoi na Brazzaville, nzambe ya basolution, mama Bijou Ngoi, nzambe ya basolution. Vraiment nake koto parfait du verre, c'est que bino mbale na ye bolanda na bino, tokobeta bino mbale na ye, bolanda na bino kaka bino mbale na Didier Lacoste, bolanda na bino kaka nde bacarlito. Mais oui, bakolo basala nzela ti, bakolo basala nzela baza ebele mponga nayokaka bato ebele nayoka bafie moko ayemba ba mobali nalinga mama tonda boboto, abimaka na ye mingi te kaka na ndako. Abengaka ngai tantine mwana mai ndombe o. Nina mosi yo nga nalingi yo. Ata basali nyonso nasi nalula yo mama. Lelo nazwi yanga mobali famille esepeli. Nalongoli bino sonyo depuis nalansa mama e. Vieux Kantani Boma. Nga nayokaka bato ebele, nayokaka ba vieux lokola ba vieux lokola Tshonolo. Nzembe nzembe mama mama nga naza mba dangereux mondoki masasi ezali te nabanga liwa te nabanga cheri manga natiki oki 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 vieux wana. Yo po mais yo po komobeta fort. Oyebi ke yo président Didier Lacoste aya pena na émission ya ndeko na nga Fifi Siwa akota te likolo yo parfait du verre oza wana mpo na nini mamba bo Ah King Denzu non bon nayebi ku makambo wana ti elekaki ngai nabimi kaka libanda nde nayoki ma makambo wana nde nde ezalaka basheki bazoloba ce qui s'est passé. Moi je nous avais ngai naki émission, eza émission, naki émission ndenge émission ezalaka nde yo bomotrike bomotrike yango nazoloba te. Ngai naki émission, naki koleka émission, tolobela makambo Wenge Musica Maison Mère parce que Formidable arrive avec le phénomène, le roi de la forêt. On se comprendre, toke tolobela makambo na biso Formidable, barépétition na biso na zamba, bandule na biso nde tozobeta par-ci par-là. Bon, nasisi mpe émission, nabimi nde nayoki makambo oyo ozo apprendre nga wana pa bashege bato bazali libanda wana. Nga ku calcul na nga eza kokuna te nga na yo mpo yoki. Ah, kaka yo olobi wana ke soki ndenge nini, soki ndenge nini. Bon, soki aboyi kokota place nga nakotaki émission, eza problème na nga te. Comme lokola badversaire. Te te, akoza président. Te te, wana kulutu na nga ve na ngai nasalaki mpa na ye. Sikoyo nazosala place mosusu pa le grand formateur. Donc akoza adversaire na nga te, aza grand frère, aza kulutu. Sikoyo naza sikoyo pa le grand formateur, donc le formateur des leaders, voilà. Vraiment mpena ndeti vocal ya Wera, tolingi tokɔta sikoyo na vocal ya président Wera. Nyatela sikoyo bana kini, nyatela mpena Bijou Ngoi na Brazzaville. Napesi yo mbote esika oza. Nazotambola, nazonimba, nazoronfle nzela nzela na bandoto na nga oza koapparaître facilement. Oyo soki omoninga ofuka moprio pamelinga kende, soki omoninga ogangi olobi au nom de Jésus yeyeye. Parfait d'hiver, question euti mpaki nkabwaya totie mpenaki ye Parfum d'hiver nde ayepa Werrason, ayepa président Werrason. Toponeli ye ka motu alongwa deya na Maison Mère komba kage obunda. Nga naza moyembi ti et puis naza na les grands formateurs, moto oyo asala bato ebele oyo oyebi. Nayebi te so ozo comprendre. Donc moto oyo asala bato nyonso oyo yo oyebi wana, naza sikoyo pembeni na ye, nakobanga nini? Bon, oexplike bana ki nini na makambo ya sika nini oyeli bango, champ ya sika nini okopesa bango elengi? Nazanga nanga mai na désert, kasi jamais nazanga bolingo. Mwana mobali oyo oyoyo Detu Star, absence na yo esalaka ngai posa na miboma na ngai, puisque ngai nazali ye mopanzi euta na ye. Mais pourquoi yo konyokolonga bamama na esika to motoko oyebi te yaya zolozi na leli shirake? Ezoya, biloko ezoya. Vraiment mpena merci bana kini, bana poto, bino mo bocomprendre ke nayambeli bino moyembi Parfum d'hiver nde babi ye nde mikolo nzamba bayembi moto azopalola biloko na bango tout. Vraiment mpena na okende bongo te sans que Parfum d'hiver apesa bambote na ye, mwa mot de la fin na ye esala bien. Merci Denzu Star, c'était un plaisir de se retrouver dans l'émission na oyo. Merci na King Kabwa, merci na batu oyo bazotala biso. Merci na président nanga Big Boss, le phénomène Igo de la forêt, chef nanga Papi Kakol Sebo de la machine, Igo Synthé, Bikorine Makaba. Donc ba ba bana mai tout bandeko tout to evra na ba na kati ya groupe mbote na bino nyonso. Na pesi numéro contact déjà na nenga système te numéro contact bozuka King Kabo, bozui Denzu Star. Donc Chiparando déjà masolo eza kitoko yokomelanga. Na pesi mbote na Francis Eweta, papa Chansard, na moni Chirac na salon na biso kitoko awa na Joël okomisi nga te na ndenge kombo ya systématique. Donc Joël Ndunga, Chirac Ndunga, famille Ndunga mba papa Jeda wana mutu na nga ya kati. Na moni na musika Francis Eweta, papa Chansard, boss Espagne. Hein, Francis Eweta, Trésor Kilongo, toujours prêt pour aider les autres. Mobeti na mi vient na ngai, Koshake Tumpi, batu bolinga nga Ayatollah Musafiri bien na France. Donc voilà Parfum d'hiver ngo yeyo. Bozela Formidable, bon comprendre le président Golf Kizola, dégâts matériels Denzu Star tika place au président Golf Kizola, dégâts matériels maman Claudine Kinoa, batu tout bolinga ngai vient na Evans Mutumosi. Donc Evans Mutumosi, Chocho Mampuya, batu bolinga Parfum d'hiver mwana si ça batu tout ça. Est-ce que tu es péchant? Bato bakoyoka, bato bakoyoka mpena nde. Chepe chant. Na biso bato bakoyoka, nazolinga kobimisa nyonso te, mais bakoyoka mpena nayembi yana. Parfait du verre poza kisi ya oyeka siko oketia chant. Kisi nyo yena. Nalobi na nalobi nanga eloko te, mais nalobi kaka ke bakoyoka mpena nde nayembi en abondance. Nde nayembi. Sepelisa ata King Kabwe ata mwa ndambu. Sepelisa Bijou Ngoyi abotama le 8 mars, eh, Bijou Ngoyi na Brazzaville. Eh, anniversaire na ye pena yango wana. King Kaboya, na osale plaisir, mais na osale plaisir na bloc formidable te po wana son excellence le phénomène Oranson na pesi na autorisation te, mais na sale plaisir na eloko ezo kanga mikolo yo po wana même bana mike ba yemba yango. Histoire ya vie na ngai soki na équation souci eh. Pona mobali oyo nalinga na motema Francie oeta pasi yango yo esali bapota na motema ebimisi makila makila esali bérosion Perozo tumboli ba mpasi kasi alingi amema vie na nga na lilita. Francis alulaki nga nayebisaki ye ke nasali orpheline de père et de mère. Papa na maman bakufa na virus Ebola na Mayombe, bazwanga na prise en charge na ba mamelo oyo ya Sainte Thérèse. Pardon Francis, kolangwisa nga love te, noki baya kobengana nga nakufa na kosuka wapi? Nakosenga Nzambe alotisa yo pasi ya makanisi ma ngai nabobisa na motema. Nayebi ke Docteur Pichu Musungu asepeli na CG Katakata na Bienvenu Tenta. Soki to totala na boye parfait du verre na ngai nabosana question moko na ye mpe nata question oyo otelema, mais totelema kaka parfait du verre na ngai natuna question moko. Question ezalaka mpena mwa makasi trop. Moto nini oyo chanteur nini abangisaka yo na mboka oyo Congo? Kobangisa c'est trop fort hein. Namona na kobangisa peut-être nayebi te bando nakoloba nani bando ba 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 diable nde ba nde tomona azalaka mpena posé yo po bangi. Phénomène Wilson. Bon, bando banda carrière no ndule. Esimbi te ke. Bando banda carrière no ndule. Nani oyo osala mabe? Eh, nanu te, nanga sala mutu mabe te. Oyoki nga na na na, na longue place azalaki, oyoki na ofinga bato. Est-ce que oyoki na ofinga bato? Sali Didier Lacoste. Te natali vie na nga papa. Nayebisaki yo même bana mapasa moko akufaka lobi mosusu pa akufi mokolo na ye papa. Mais babotama mokolo moko. Donc ngai natali kaka vie na nga. Natali kaka suite ya vie na nga. C'est tout. Bon, mutu ni oyo osala mabe? Te, en tout cas nasala na bato mabe te. Ya pe genre na nga te osala bato mabe. Vraiment pena merci tosuki awa. Vraiment pena Jeep Arando la fan du pays antibal bal na chambre na ko panza nde na parfum du verre boyoki Nzambe ya loyembo ayembi alobi. Donc na pesi bino tout ba mbote sika boza na mikili ya poto na kini na pesi la reine Omba Nzambe ya ba mama automatique ya ba mama mwasi ya pembe la patrona la reine Omba na ye koto yo susu eh DT na nga Shiga Mwamba na pesi na pesi Dipro na nga charge ya ba dipro nyonso dipro Moscou ka bongologie charge na pesi mama lokola mwasi kitoko lokola Bijou Ngoyi na Brazzaville na pesi ye mbote esika aza na pesi pe na ba ndeko tout eh o nani Evariste Abdallah na pesi bato tout balingaka nga eh staff ya ba Japon staff ya ba Japon na Lingwala ba Charo ah staff ya ba Charo na Lingwala bato basimbi pena staff ya Jeep Arando ba Charo na Lingwala bango nde makambo Jeep Arando atambolaka partout eh, sans polémique ba staff tout baza na mboka oyo baza ya ngai eh, oyo ba Pomba ba Zulu ba nani baza ya Jeep Arando napesi bana Ista Mushetu eh, napesi bana IEC eh, napesi bino tu bambote prison Makala napesi bino tu bambote bisika boza Jeep Arando la fan du pays bali bana na chambre mbote na bino tu bolanda na suki awa te bolanda nga eh, sima lobi ta kinka boya ya bongo te vraiment pena eh, parfait du verre panza ah, panza makambo yango oh. Kotushe motema pichuma tungala la fleuve minga ah, nalele tozonga maoya nga nzoto ekokondo na mawalele mama e nalela taboyoka kolela na ngai ye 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 Chirac Ndunga azalaki oui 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 Bruno Dika yo ndimi nga nalingi nzelela nga home no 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 Joël Ndunga gute ezalaki nde isara kore Alpha Ntsumbu papa muleke kochekata papa na rond point te omisenga ta molibela mer somela vraiment pena merci merci pena parfait du vin vraiment merci pena ndeko na ngai. Nzambe apambola yo. Mamu nyonso ekee liboso. Merci vraiment. Eh, vraiment mpena tosuki awa. Topesi bino tu bambote esika boza bino mo bomoni parfait du verre ndenge apanzi makambo oyo tu bozomona charo base pena charo base pena ya eh, baji parando mambutu napesi bango tu bambote charo makambo na lingwala bazulu bamaître batondika na charo na lingwala zwa bango omona pena ke eh, ji parando azalaka pena na bato tu. Merci. Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mopepe oyo bato bapemelaka bolingo vrema soki ezalaki ata mbongo me nasengi na la reine Omba pesanga ata alumenia mama yo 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 otomatika bamama la reine Omba mokonzi ya bamama la reine Omba Chiparando denjusa elakisanga nzela emekasaka merveille mila e mama wongo ya mama mama e mama la reine Omba balobi oza mopepe bapekisaka moto apemba te wumela mama wongo la reine Omba e la reine mama e.